classe ba génie na bazo tanga eza classe te bako faire développer mboka ne baza conscient mais pour la nini bazo sala ba sala ngoti tata palata lelo tozongi poto solo na yo longo tata palata maladi nini oyo biso ba yindu to belaka oyo mundele akoka kosala kisi na yango te oyo apesa biso mona omeli ayibiso obiki nzoka ezala calmant mais en réalité on a malade yango ezongi lisusu biso ba yindu maladi nini oyo tozobela oyo ezake mundele ti lelo azokoka kosala kisi na yango te na ba malaria na ba typhoïde na ba maladie onyo surtout bela surtout malaria talaka kongola bela ka malaria après une semaine azu sous fièvre ke ba kanyeka ka malaria na typhoïde pona nini mundela memela ki biso microscope akosi biso ke o moyindo akufaka na microbe te appellation yoka ko moyindo akufaka na microbe te moyindo akoteka ne na selembau côté poto salité zali ngungi azobanga ne maladie te mais akena hôpital akuti microscope parce que microscope wana bataka na hôpital musala nango nini po ekanga microbe c'est que moyindo pa kufaka na nini na microbe ozomona po malaria eza microbe typhoïde eza microbe ba amibe eza microbe parce que ndenge nini moyindo akufa na microbe te yango moyindo abanga ne sous danger te mais nzoka biso to entretenir ki esika même ya kovanda kizungidila koko yango asalaki kombo ya kokomba na balabala ya kokomba ndaku donc eloko ezalaki na programme na yango eloko ezalaki na programme nango tata palata lelo bakongomani bazala na poto bazala awa ngai moko na yebi naza journaliste na yebi makambo nazoloba tozo souffrir na maladie o babengi hémorroïde o na lingala babengi pota libumu oyo babengi pota libumu tata palata ndenge nini tokoyeba muto oyo azobela pota libumu ba symptôme nango ezali nini bilembo na yango matondo mingi ba pota libumu ebele o tozobela eza tozolia mabe tozomela mabe pamba te l'homme Congo azolia biloko oyo eza naturel te trop artificiel biloko ba kib manger za poison eza nanu moto so bateli mutu na masanga kufi sur place mais congolais chaque jour azolia biloko ba kib magie ya ba goût eza javel basokola yango bilamba pembe mais congolais azolia yango sikoyo tokobela te ndenge nini tozolia biloko oyo eza ya malili ekota de ba formol goûté zoya eza déjà na maladie tozo sala misala ya pasi o sala musala pasi mozongi na poko lie mwa fufu moko ya mukie mwa Thomson moko ya formol eza nga biso moko sala ngote uzomona tango mutu azolia biloko wana na misala pasi azosala akoma na dysenterie wana tango ya okoma nango poto wana esala na kati ya nzoto ya mutu po nis ezokabwana na ba partie ebeleza na kati biloko eza na kati wana eloko ezozwa charge nango siko yo kotizi charge eloko oyo ezobala na te na kozala eloko wana okomona mobala comme impuissant moi ça zolambela mobali biloko ya kib mibali okomona même na poto pamba te bandeko baza na poto na bisaki bango bazofana na mukila malili oyo bango baza nango ezobala na te na nzoto wana na nzoto bango baza nango yango zomona bandeko na biso ebele baza kuna baza na ba problème basi bazokima ozomona po bandeko na biso ba congolaise bayibi kobatela bandeko na biso ba indo to bazokene ndeko amemio okomine kuna tellement kuti impuissant mais nzoka na Afrique pe bomengo ezali plutôt bakisi oyo ekoyo kobikisa bango ezali bapesa pe confiance pa na biso bandeko na bango mais pona ni ba opesa biso confiance nzoka biso pe tozana bakisi oyo tokotindela bandeko na biso baza kuna bamela ebikisa nzoto na bango po programme na bango kisi nango eza na mabele na bango fo balakisa bango te ndeko nanga fo basangisele mpeshi musunda Kenya kiasa tangawisi ini misuni ya manga to solution wana to ebike solution oyo na ndenge ndeko azali ndenge ebisi biso azoyoka to kosalele na nukisi oyo abana po pana biso ezalaki tekelelo ke na hôpital fo baba no na fiche zizaka fiche te to ko wela na nzoto ya mutu abika yambo biso to kozela misolo tata palata ba biloko tangi ba mupeshi ba manga ba musuni ya manga ba nini wana nde bakiso traita nango emoro eza biloko oyo bakoko na biso ba traitaki eza biso te eza programme bakoko batikaki yango yo pozo sala zo traitele ba kongomani zo traitele ba kongomani tata palata ndenge moko pena mwasi pamba te biloko tozolia eza na infection biloko tozolia ba foie ya pete foie eza biloko eza na infection pa ya mwana mwasi lokola azoka infection plus rapide biloko wana bambisi ya kopola ya kokomona mwasi aza na zemi mais bakesale césarienne pona nini mwasi wana aza na zemi mazokotisa biloko eza très dangereux artificiel na kati ya nzoto pema na ye kokoma mukuse Pake ne kobota oko kobota te pona menzoka biso mwasi soka komi pemena na kobota bakoko bapesaki dongo misili bilo
poto bana nzambe bana nyonso na religion nyonso ozali ndenge ba religion ekabwana ebele mais tosambela kaka tata mokeli moko waza likolo ngai na kolemba te na kolembaka te mpo na kolakisa bino na nzela ya émission oyo tala mboka ezali émission oyo ezali kolakisa bino makambo nyonso ezali kokende na mboka ndenge bozali komona awa naza kaka na Kinshasa awa naza na 24 oyo eza Prince 24 kuna toza na Schengen à part Schengen kuna toza Schengen kuna eza 24 bozali komona ba taxi na biso na Congo ekoma na couleur jaune ya wana bozomona ezali kolika batu ndenge bazali kotambola donc tozali na lingwala Académie des Beaux-Arts ezali boso kuna boye tozongi toza pembeni ya IEC Gombe oyo boyokaka IEC Gombe ba oyo bavanda deja na kin bayebi ndenge ezalaka awa tozali na terrain ya golf bisika bakanga etandi munene oyo basala terrain ya golf banzete wana bozali komona ezali golf bisika babetaka oyo sport wana oyo babengaka ya bato mbongo toyaki kaka mpona kolakisa bino yango te émission bouta ekotala mikolo euti koleka ya tata palata oyo apesaki ndenge mundele azali kosasa biso mundele azoyiba biso boyebi azokende kosalela boyebi wana azozongisela biso yango boyebi yango biso tokomi kosemba yango na mbongo me azwaki yango ofele tata palata akangaka maboko te azali elenge mobali oyo alukaka na émission oyo boyebi tolakisaka bino bilenge mibali oyo balukaka bino bato boza na makoki ya kosunga bosunga bango babakisa oyo ezozanga tata palata azali mosali munene ya bakisi ya bokoko oyo lelo tokoma konéglige bakisa bokoko ngana lobaka ntango nyonso mundele lokola kobela mbasu te biso mpe tokokufa na coronavirus te mundele abeli mbasu te nga mpe na kokufa na coronavirus te mundele azwi pota libumu atyango na français bayebisi asala kisi nango akoki te bayebisi biso tozonga na tangawisi bino bopesaki yango hémorroïde na français bosalela biso ekomi ofo basala yango na nini lelo tozomona bamaladi ebele bafaiblesse sexuelle mundele azokoka te bazoluka bakisi bayoluka na gambela bagende kosala tata palata asalaka bakisi wana nde lelo toyaki kokutana na ye atalisa biso importance ya kisi ya bokoko atalisa biso bamaladi oyo ya tretaka ezali ya kosamba te bato batémoignage ebele mpona tata palata ngai moko bozali komona 3 ans na université na souffra na hémorroïde na meka baexpositoire oyo bapesa biso na bapesanga na bapharmacie esimba te tata palata asalelanga tangawisi nzeta manga asangisi ba mélange wana nyonso lelo bozali komona mukongo na ngai ezali kosembama malamu nazali mulayi me nazogumbama nazotelema ndenge nazosala musala mpona kolakisa bino mboka tokozambala moko tata palata kosolola na ye toyeba importance ya bakisi ya bokoko bakisi oyo asalaka maladi oyo atretaka tokoyamba ye mbala moko tata palata azali kokota tosolola na ye elongo mbote tata palata mbote mingi mbuta mutu tata palata yo bato batalaki émission ya liboso balobi mpona nini nanu ya liboso afa tokota na bakisa bokoko mpona nini kolata mikuwa na kingo tata palata bachenete ezali bachenete eza ebele okolata me yo ozolata mikuwa na kingo eza nini tata palata matondo mingi mbuta mutu pamba te balobi à chaque communauté a sa culture soko okei mikuwa oyo ezali art eza ivoire oyo représentaki nyama na biso ebalanaki na kozala ya kombo ya mutu na ya nyama po mutu pe kombo ne nguma po oyo ezali koloni ya nguma to pe mikuwa ya nguma mutu komo nguma zate nguma azali mutu komo nyawa zate azali mutu komo nkoya zate kasi tobalanaki kozala ya banyama na biso bato fo tolata bango baza bayo tata mokeli atiaki pembeni na biso tozala na bango bana biso mutu akobanga mundele nda bangisi yo me ya komema ngo na mise na bango ake kotiango na mise yo moko kongola avo kototala kofuta mbongo tata palata ngo biso toko représenter biloko na biso art na biso o tolati po lelo nazo solala bino me be mission ko yande bakomona lolenge koko palata lata po ba émission baza na posa bakota na ba YouTube babeta koko palata nde bakomona be mission ezebele na YouTube babeta ka koko palata bako découvrir ba émission ba makambo ebele ezali ya mateya ya kolobela ba indo ezali ebele liloba ya tata palata lelo to yende pona kobeta tata palata za musali munene ya bakisa bokoko tata palata importance ya kisa bokoko na bayindo ezali nini nanu ya liboso matondo mingi tangu tata mokeli asalaki batu asalaki milimo na batu abalanisaki nzete
na kozala ya batu na milimo oyo yaki kotia biloko wana na kati ya mutu. Donc eza programme oyo balanaki kozala na banyama nante, donc eza programme moko. Donc moindo foalia alima ya nzoto ya mboka na ye ya mabele na ye po yango neza na kisi oyo ekobala na nzoto na ye. Moindo foamela kisi nzete ya mboka na ye pamba te yango wana nde ekobala na mabele oyo basalelaki nzoto na ye. Ndongo monaka pona nini balobaka médecine chinoise soko ke pa ba chinois kuno mona bazwi batonga batete batonga mike na nzoto soko ke na Europe mona médecine européen médecine asiatique et bongo médecine africaine pamba te africain jamais un indien akosalela congolais kisi ya chalina congolais melarango ya yebi nzoto ya congolais te ya kosala kisi ya bendien po ya yebi mabomba mi ya bendien mais chose plus grave un chinois osala congolais kisi ya mela indien pe ba kisi otozo meleza ba kisi moko inspiré ya anticorps na biso te eza ba kisi moko ezoya kaka tala kaka mundela melisa biso antibiotique antibiotique eza danger pour nzoto ya l'homme noir po biso toza bio siko batie anti na yango eye po boma ba symptômes bio ekotisa ba symptômes artificiel mais ti lelo congolais zo melango pona nini azangi ba chimiste oyo bakobimisa kisi po mwana mboka sani l'état na biso aza incapable ya kobimisa ya ko gérer ba génie oyo bazotanga pamba te ye moko éviter que classe ba génie wana bazotanga eza classe te bako faire développer mboka ne baza conscient mais pona nini bazosala bazosala ngote tata palata lelo tozongi poto solo na yo longo tata palata maladi nini oyo biso ba yindu to belaka oyo mundele akoka kosala kisi na yango te oyo apesaka biso mona omeli ayebiso obiki nzoka ezala calmant mais en réalité mona maladi yango ezongi lisusu biso ba yindu maladi nini oyo tozobela oyo ezake mundele ti lelo azokoka kosala kisi na yango te na ba malaria na ba typhoïde na ba maladie oyo surtout bela surtout malaria talaka kongola bela ka malaria après une semaine azui sous fièvre ke bakanye kaka malaria na typhoïde pona nini mundela memelaki biso microscope akosi biso ke o moyindo akufaka na microbe te appellation yoka ko moyindo akufaka na microbe te moyindo akoteka ne na selembau côté poto salité zali ngungi azobanga ne maladie te mais akena hôpital akuti microscope parce que microscope wana bataka na hôpital musala nango nini po ekanga microbe c'est que moyindo pa kufaka na nini na microbe ozomona po malaria eza microbe typhoïde eza microbe ba amibe eza microbe parce que ndenge nini moyindo akufa na microbe te yango moyindo abangaka ne sous danger te mais nzoka biso to entretenaki esika même ya kovanda kizungidila koko yango asalaki kombo ya kokomba na balabala ya kokomba ndaku donc eloko ezalaki na programme na yango eloko ezalaki na programme nango tata palata lelo bakongomani bazala na poto bazala awa ngai moko na yebi naza journaliste na yebi makambo nazoloba tozo souffrir na maladie oyo babengi hémorroïde oyo na lingala babengi pota libumu oyo babengi pota libumu tata palata ndenge nini tokoyeba moto oyo azobela pota libumu ba symptôme nango ezali nini bilembo na yango matondo mingi bapota libumu ebele oyo tozobela eza tozolia mabe tozomela mabe pamba te l'homme Congo azolia biloko oyo eza naturel te trop artificiel biloko ba kib manger za poison eza nanu moto so bateli mutu na masanga kufi sur place mais congolais chaque jour azolia biloko ba kib magie ya ba goût eza javel basokola yango bilamba pembe mais congolais azolia yango sikoyo tokobela te ndenge nini tozolia biloko oyo eza ya malili ekota de ba formol goûté zoya eza déjà na maladie tozo sala misala ya pasi o sala musala pasi mozongi na poko lie mwa fufu moko ya mukie mwa Thomson moko ya formol eza nga biso moko sala ngote uzomona tango mutu azolia biloko wana na misala pasi azosala akoma na dysenterie wana tango ya okoma nango poto wana esalaka na kati ya nzoto ya mutu po nis ezokabwana na ba partie ebeleza na kati biloko eza na kati wana eloko ezozwa charge nango siko yo kotizi charge eloko oyo ezobala na te na kozala eloko wana okomona mobala comme impuissant moi ça zolambela mobali biloko ya kib mibali okomona même na poto pamba te bandeko baza na poto na bisaki bango bazofana na mukila malili oyo bango baza nango ezobala na te na nzoto wana na nzoto bango baza nango yango zomona bandeko na biso ebele baza kuna baza na ba problème basi bazokima ozomona po bandeko na biso ba congolaise bayebi kobatela bandeko na biso ba indo to bazokene ndeko amemio okomine kuna tellement kuti impuissant mais nzoka na Afrique pe bomengo ezali plutôt bakisi oyo ekoyo kobikisa bango ezali bapesa pe confiance pa na biso bandeko na bango mais pona ni ba opesa biso confiance nzoka biso pe tozana bakisi oyo tokotindela bandeko na biso baza kuna bamela
ebikisa nzoto na bango po programme na bango kisi nango eza na mabele na bango fo balakisa bango te ndeko nanga fo basangisele mpeshipeshi musunda kenya kiasa tangawisi ini misuni ya manga to solution wana to ebike solution oyo na ndenge ndeko azali ndenge ebisi biso azoyoka to kosalele nanu kisi oyo abana po pana biso ezalaki tekelelo ke na hôpital fo babano na fiche tuzaka fiche te to kowela nanu nzoto ya mutu abika yambo biso to kozela misolo tata palata babiloko otangi bamupeshi bamanga bamusuni ya manga banini wana nde bakisi otraita nango emoro eza biloko oyo bakoko na biso batraitaki eza biso te eza programme bakoko batikaki yango yo po ozosala ozotraitele bakongomani tata palata ndenge moko mpe na mwasi pamba te biloko tozolia eza na bainfection biloko tozolia bafoi ya petepete eza biloko eza na infection pa ya mwana mwasi lokola azwaka infection plus rapide biloko wana bambisi ya kopola ya kokomona mwasi aza na zemi me bakesale césarienne mpona nini mwasi wana aza na zemi mazokotisa biloko eza très dangereux artificiel na kati ya nzoto pema na ye kokoma mokuse pakene kobota okokobota te mpona me nzoka biso mwasi soka komi pemeni na kobota bakoko bapesaki ye dongo misili biloko wana zei mpo ntango akokende mbala moko asalini aboti me mwasi ayebi na ye te ke pondu fo batuta yango na liboka mwasi ake konika yango na machine nzoka pondu na machine ende wana eliamaka mpe yango ozomona bacancer baparalysie na mboka maladi ya sucre toni mboka pamba te bazomelisa biso baencre indi awuti mosika mamelisi congolais ji ya manga mais congolais ye moko chimiste azosisa na kati ya mboka chaque jour alongi na ye basifle ezotambola na mboka mais chinois ye esali biso ji indien ji pakistanais tozomela baencre yango moni maladi etoni ebele na mboka nzoka congolais lokola azotanga esengi mbuma ya mboka na ye moko asalani l'état na biso ayebi ke bachimiste baosisa est ce que aza na droit te ya komaîtriser ya koencadrer jeunesse wana tobimisi mbuma ya mboka tofiltre yango biso moko tosala baji mpona nini bandeko na biso baza na poto bakoza na makanisi ya koya batiela biso bralima awa aya na balogi na ye kongola kozala ye ata abimisa brasserie po aza mpe na concurrent combien bana bralima bana baya bacongolais combien baza na bambongo bakosalisa mabrasserie tata palata tozonga lisusu ngai vraimen makambo ya leta nalingaka yango te na makambo nalingaka yango tosunga na biso nyonso na leta mpe tokosunga na leta tata palata eza na maladi mo mindele babengi epilepsie wana oyo biso na lingala tobengi maladi ya ndeke lelo tozali komona moto ake na hôpital boye batraite esimbi te me motu wana pozo lobiko fo balekisa ye na bokoko tata palata oza capable ya retraiter pe maladi ya ndeke na moto azobela maladi ya ndeke matondo mingi eza bokono oyo biso totretaka bokono nyonso to eza na nzoto ya moyindo pamba te tokosenga milimo ya lobiko oyo esimi mabombami ya maladi ya bokono wana akoya kopesa biso mayele ndenge nini tokotretele ndeko pamba te balobi tout effet spirituel est accompagné aux effets physiques. Tango biso tokosenga milimo ya bakoko na biso tosengi tata mokeli mabombami nini eza na bokono wana tosali balosambo akopesa biso lolenge nini tokosala manaka nini tokomemela balosambo nini tokosala pamba te tokoka kozala lobiko na bokono oyo ekoteli biso na mboka nde yango babengaki basage to bamage ya mboka siko lelo est-ce que bino bozoluka basage ya mboka ba prévoyant pamba te pana bango bazaki na ba prévoyant pona nini te bino bozondima ba prévoyant noir o ba telemi pona kotalisa bino mabomba mio ya tata mokili pona lobiko loposo moyini épilepsie eza maladie oyo tango mususu euti na ndeke euti na soso eza bokono moko euti na mupepe aniataki yango eza lien uta bokoko na bango babelaka yango balobelaki yango balobe bon esuka kaka na génération oyo ezalaki balobeli yango bapesi kisi mutu pa biki génération pe tikali biki pe na nzela kaka ya balosambo ya kobelela milimo ya bankulu na biso basimi mabomba mi ya bokono wana lelo tata palata ye bongo atraitaka maladi ya hémorroïde atraita donc alobi atraitaka maladi ya hémorroïde nyonso tout traitaka maladi ya hémorroïde ne yango ezoyaka na faiblesse sexuelle tango hémorroïde kolia elieyo ne na faiblesse sexuelle ozomona papa azokoka lisusu makambo te tata palata utakala bakoko bazalaki utakala ezalaki mwa pasi nazo marteler sur hémorroïde parce que eza maladi vraiment oyo biso mbale tozoyeba lelo ezonyokola bagene na kala ezalaki eza mwa pasi komona mwana 5 ans bela hémorroïde lelo ozomona mwana 4 ans mwana 5 ans 6 ans azali kobela hémorroïde eza sur base de quoi tata palata aliment elele ezali mabe lelo bana babotami bozolesa bana ba spaghetti bolesa bana ba boudin
boudin oh monaka boudin o batu baliaka yo monia ka boudin zolia mais so boké na microscope kaka ndenge yo zolia ngo wana mais so bakoti eza na banyama moka ba mike eza na kati yo zo mona no olia boudin mais eza na bokono na kati ba biloko wana omoni mwana za dès le bas âge mwana bandi babokono o eza ya bato baza déjà likolo pamba te mwana wana uta bo mwana bo bandi déjà ko pese ba aliment o ezokotisa déjà bokono wana ezokolisa yango pamba te biloko tozolia wana biloko baila pa mundela ela biso biloko malamu te biloko nyonso tout oliaka preuve année congolais un ministre congolais na kati ya lupango na lona kaka ba fleur na ba pelouse ata nzeta ya lila les athées mais chaque tongo azoke na alimentation comme elisa banane ba ji ya ba malala mais soko zui malala o ya sombi ya ji na lilala na biso moko ya mbuma au fini yango ebima couleur moko ekeseni bazoteke la biso ba ji ba tie o ba nana mais soko zui ya nana na yo moko au fini mai oyo bimana nana no moko na oya ji wana ekeseni donc to mela ba encre bralima bana ko melisa biso fanta bana nini mais soko tali na ville Kinshasa aza ata na bilanga malala te na ba province aza na bilanga malala te to mela ka primis o primisi eza masangu bala kisa biso bralima ko talonaka bilanga masangu to na province nini ezate donc population zo mela mais combien de chimistes bazo sisa na mboka fallait ba bimisa ba jus sucré jus naturel jus ya bio oh biso moko to zimbuma ya nzete na biso moko to saleli yango mbongo ane kokota wapi na mboka te soki l'état encadré jeunesse congolaise ba chimiste bazotanga o basilisaka to bani ko sala ba bimisi brasserie o ezo sala ba ji ya mboka ekoteka malibana na Afrique te ekoteka ma so biso ka neto ka mayele te photo zelaka ba yela biso to ko sala te so classe totanga c'est que classe fait kangama classe fait kangama maloba ya tata palata classe fait kangama maloba subordonné yo do mona licencié akufi bazwa papa diplôme ba pesa leki neto bana neza papa wese pour licencié ya Congo so ka na poto ba koyebise abane la classe so classe yango ya biso na ya bino différence eza wapi maloba ya tata palata classe différence na biso na bino ezali wapi bandeko balani ndenge bomesana kolanda émission talamboka émission ya batu ya bwanya émission ezali kolakisa bino talamboka na yebike bozalaki ebele bozaka ka pe ebele ya kolanda maloba ya tata palata bwanya etoni na kati ngai nazozonga sima pona kopesa endambu ya raison na maloba azali koloba tata palata lelo vraiment tozali komona ngo bandeko bozali na poto bozali kolanda biso moko ba congolais posomba lilala ya 500 francs ozolinga kosomba te mozokende kosomba jimoko o bache na plastique oyebi na ba produit basali na hote basali ba colorant ebele mundele azo uta poto azo préférer alia lilala o babuki na mbuma a négliger jinaye oye moko asali mundele azo uta poto a négliger ko lia sardine mazo kene na libongo kosoma mbisi ya mai po alia yango tozonga tata palata azali na ndambo ya raison wana selon ngai évangile selon ngai alobi surtout pona hémorroïde eza babiloko tozali kolia na appareil digestif na biso ezali kosimba te ye azali wana pona ko traiter maladie ya hémorroïde po ete muto aza souffrant na maladie ya hémorroïde bino bato bozali kotala biso na poto akozala na problème sexuel azana na problème sexuel azana na problème ya éjaculation azana na problème ya makambo ebele en traitant soki mutu azali bien na banticorps surtout na makambo etali hémorroïde akozwa ba problème wana te na yango yo mutu ozali kolanda biso avant tokoma déjà na suka numéro ezali wana ozali na molongani na ndako ozali na molongani na ndako benga o azali kobota te o mukongo ekufa o boye bibi ndenge tata palata otoloba climat ya kuna na climat ya biso ezali kokutana te po ete bantikor na biso na ya bamindele ezali différent ezali kosimba te soko oluki kisi hémorroïde na poto okozwa yango te oluki kisi epilepsie na oyo tobengi maladi ya ndenge na poto okozwa yango te oluki kisi ya mbasu na poto okozwa yango te oluki kisi oyo ngana pe na yebi te o tata palata yebi okozwa yango te yango nde lelo tokitaki po tomeka kosolola na tata palata ndenge tozali kokende maleme mais tokomi kokoma na suka lelo bomoni tata palata tozwi à pied levé po tenir biso rigueur te mukolo tokozongela tata palata akokitisa bakisi na mesa akolakisa biso kisi na kisi musala na yango esalaka bakisi o tata palata asalelaka kenda kosomba na pharmacie te ezali kaka banzete oyo bakoko batikela biso nde biso bato batika epa bakoko tokoki kosalela ezali kotraite biso tata palata tokomi kokoma na suka déjà malembe malgré bakisi ezalaki te mais bandeko basepeli na baexplication ozali kopesa eloko nini okoyebisa bato banegligeaka bakisi ya bokoko mpo bakende kaka na bakisi ya mindele malgré mpe d'autre part esoulageaka eloko nini okoyebisa bakongomani wana matondo mingi balobi mwana oyo atunaka liaka nya mikila te programme mundele ayaki nango
ezaka ko affaiblir l'homme noir na bakisi na ye na biloko na ye mais akutaki biso déjà ba savant bazalaki o po mundela memaka zo bate ba grand docteur pamba te kimonganga eza mutu na mutu ayaka na kimonganga na ye uta to utaka mukila molimo papa boti bana seti ba docteur bakozala oui docteur moko aza spécialiste na minu moko spécialiste na misu moko spécialiste na matoi moko spécialiste ya po mais bango nyeso babengi bango banani ba minganga ndenge moko pe kibo ki kozala ya mutu eyaka kaka bongo mutu awutaka na mukila molimo nda uti na ki docteur na ye na ki ingénieur na ye aye nango na mukila musuni fois ça nini amonisa ndenge moko pe biso lokola tozwaki na mukila molimo foto ya tomonisa ngo pa bandeko na biso bayindo po biso toza kaka na programme na mabomba mi oyo etali kaka loposo moyindo ozomona soki bango bakoya kozwa yango bakoya kozwa mais fo moyindo nde mutu liboso fois ça la nini abika na lelo bamoni na coronavirus ba congolais bameli kaka citron sinda biloko na biso ya bokoko congolais sali kisi we sali ke na monde ebikisa ba africain na monde batelemelaki yango ke congolais ko mela kisi o moyindo asali te we mundela ko bika na kisi o moyindo asali bino bosali biso tomela biso pe tolobi esili kisi na bino bozo sala bomimele na biso na munde na obela corona mundele so nana ko mela kisi so batongo baoyela biso ya nini est-ce que biso moko tokobimisa tonga te tosala maladi ya kisi ya maladi oyo ya biso moko pona nini sikoyo corona eza symptôme ya mundele azobela comment ce qu'on a kati ya mboka soki congolais to ba dirigeant congolais ba dirigeant africain bazalaki conscient ba bi ke mundele ndazobela maladi wana est-ce que bakolinga babeta peuple congolais to peuple africain tonga ya corona te bakolinga te babeta peuple congolais tonga ya corona maloba ya tata palata azali na réseau po ete coronavirus tango yaki awa biso to bande ko mela kaka sinda tozo mela kongo bololo tozali ko mela citron biloko tozali ko mela yango wana ngai naza présent naza témoin le plus vivant le plus proche oyo namonaki mutu azalaki na symptôme ya corona auta États-Unis aya awa bakanye corona ba symptôme ya corona atindanga na sombela e Kongo bololo na somba manyoka na somba sinda na somba lumba madame wana amela biloko wana je vous dis lelo madame wana zo tonga ya corona te avazonga poto ti lelo aza en vie bisika nazo pese la tata palata raison ya wana ngai mutu na somba biloko wana bakanyi auti mikili ya poto bakanyi symptôme ya corona awa amela biloko wana tokisa yango amela yango lelo azanvi atikala kozwa tonga te bandeko balandi bozalaki ebele ndenge bomesana kolanda émission o tala mboka wana ezalaki boyebi ya tata palata ndenge na lobaka merci na mama Astrid de Matanga mayamba molongani mama Astrid de Matanga molongani ya papa Morgan na mboka France nde mama Astrid de Matanga bisika vandi moko ya balandi ya chaîne oyo EHP Media surtout émission oyo tala mboka mama Street numéro eza wana soki olingo benga Mr Kara olingo komelanga olingo féliciter nga olingo tchanga na mabondeli olingo kabelanga mama Street pote yonde muto mesana okaba ngai nazala na costume te na émission non sonala tara chemise soki opesi nga costume ko sala pe bana bakongomani esengo soki opesi beta to chudi mwelo ko mona mama kaniso apesi eko sala bakongomani esengo ko sala isu bakongomani esengo pona ko bimisa boyebi ekomela bino bisika bozali merci na ona bengi bongo suri ya Matanga leki ya mama Street Matanga kaka na mboka France wana mama Street ngai makokia koyela bino kuna ezalité poete nga na kendaka Congo central na futa afwa congolais na kendaka mbanza ngungu na kendaka mbandaka na futa afwa congolais mbongo ya mondele pona koma kuna na zala nango te bino nde batu bolia kango bino nde batu boyebi nini boko sala ponga na koma kuna merci na mama GH na maka confiance ozali ko pesa biso ngai wa bino kongomani ya solo na kolemba te na émission o tala mboka na simabilili kuna ezalaki mwana mboka de Blaison yende azozwa ndenge bozomona zo balancer bino Kishasa Mubimbala kisabination image kitoko boye ezalaki ndeko Charlie Kanga image pro merci Charlie Kanga na ndenge ozosala bana mboka basepela ngai na bino na kolemba te lokola nzambe ya bakoko nzambe akeli biso bayindo akeli bino bisiko boza ata bovandi na poto ato sali ndenge nini ozali moyindo poso bashanjaka yango te ozali moyindo toza boyindo toza kaka na mokeli moko azali bongo kolo nzambe tika mundela abela corona tika mwana mboka congolais abela mbasu poete mwana mboka ko traiter mbasu mundele pe a traiter corona na ndenge na ye ngana bino tomonani soki tata mokeli azongi te mbote na biso nyonso.